Sika lisusu makambo ya danger lisusu ebotami BTV 3. Chaîne, chaîne sur YouTube. BTV 3. Bana poto, bana partout partout, bana monde entier. Balobi site ya munene. Babi landa makambo ya bien na kati ya BTV 3 oko se retrouver. Et merci d'être branché encore une fois sur le 3W BTV3 Télévision, chaîne Mankoka onayebisaka bino ezalaka wana mpona kolakisaka bino makambo nyonso bolingaka sur tous les plans, que ce soit sur le plan politique, économique et socio-culturel, et pourquoi pas la musique. Awa tobetaka masolo wana nyonso avec mon coach, mon leader, mon boss Pierre Elvis Bronzac, l'homme du moment. Balobi les bâtons de Moïse soka betira miracle salami. Alobi je suis mpunga zoba ba faire coacher, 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 coacher. Ya onga pe je suis mpunga na ba faire na coacher ba journaliste ya miki, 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 oba loba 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 loba. Vraiment lelo na lobela sur deux choses. Makambo oyo na fandi oui, en tant que journaliste professionnel dans le vrai sens du mot, na monité makambo koko kine sou bonti, makambo faut to éradiquer yango. Hein, makambo oyo tant biso tozalaki te, ezalaki bongo, mais tant biso toye, il faut tout changer makambo. Moi je fais 5 ans à l'université. 3 ans na sali ya graduat, na sali communication sociale, et puis 2 ans ya licence na sali JPI, journalisme politique d'intérieur. Et selon des batangisi biso, toza na ba sorte ya média. On a plusieurs sortes de médias. La télévision est un média, la radio est un média, le téléphone est un média, même les journaux en papier est un média. L'internet est un média. Mais aujourd'hui, quand tu te présentes devant une personne, oui, c'est que non, je suis journaliste, mais au moment où on a tout mis au salaire wapi. Donc, oui, c'est que non, nous avons internet, malamoko a sous-estimé, a dénigré, a dégringolé, parce que sango ya ba journaliste tout ba chronifuati ya internet et ke mabe. Or internet ezali média, ezali moyen de communication où il faut to panza sango. Mais pourquoi lelo est komi pollué? Pourquoi lelo to komi critiquer? Tout ça sous honoré te na biso bato to tangi ba classe yango, to sali 5 ans nde docteur akindara université na campus asali médecine. Avocat, pas ma avocat, faut ça 5 ans asali droit. Biso sali 5 ans pour tout ma journaliste. Mais pourquoi on peut nous mêler dans cette histoire? Parce que il y a des gens oyo baye ko polluer mosala na biso. Ya ngona nga je suis pour na idée oyo pe initiative ya ko ya ko éradiquer communication na kati ya internet. Ce qui peut système ya commission ya censure na internet na YouTube ezalaka te nga na ye il faut na, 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 na assumer disposition wana ya commission de censure. Pourquoi? Parce que il y a des journalistes ou des chronifuati oyo baye ko bebisa mosala na biso. Lelo oyo tomona mutu akendaki surtout ba danseuse, eh, ba danseuse mingi, ozalaki no danseuse ya Wera, ozalaki no danseuse ya Félix, ozalaki no danseuse ya Kofi. Donc otiki danse kindumba no ya danse otiki yango po oya kaka na mode na biso po ya ko polluer yango. Est-ce que koko kinduluka ba métier mosusu te? Lokwa bino bobenga ba journaliste ba chronifuati biwana ezawana RTNC ezawana Congo abezawana antenne ezawana bokende kuna pourquoi bokimaka internet? Internet niza sika oyo bokosa babuzoba na bino. Jamais on ne peut jamais tolérer de telles choses. Tant oza danseuse sala kindumba no ya danse kuna moi kindumba esimbi te na danse yango na internet bateka yo nde ba misusu bazoya batekaka bango. On osa théâtre, théâtre continue théâtre. Ce qu'on a bien bata théâtre, na na bino ba, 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 ba danseuse, ba musicien, mususu kutu ne shege kutu, ayeba kutu ne vine ko sukati. Olongwe kuna ki shege na yo, oh, na koma journaliste. Est-ce que yo journaliste? Lelo makili komi ebele na TV oh, kaka, au contraire, au contraire, c'est-à-dire bato ba ye na TV na internet pona ko finga ka bato. Pona ko loba de ba compte à rendre na bino ya libanda bozo na internet po bo, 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 bo régler ba compte na bino. Est-ce qu'ils ont un sens? Journaliste aza mutu oyo azalaka au milieu du village. Aza na parti pris te. Les journalistes travaillent dans l'impartialité. Et yo lokola kindumba no esimbi nango te na danse kuna, kindumba no esimbi nango te na nini, na, na, na théâtre kuna, ozoya kote opo oyo embrayé bato. O ngai, je, attaché de presse ya héritier, o ngai attaché de presse ya Wera, o ngai attaché de presse ya Fally. Qui t'a enseigné comme ça? Est-ce qu'à l'université, si réellement tu as étudié, on t'a enseigné comme ça? Poni komi bon. Domaine eza te mpo okende obebisa quand faut bisa domaine na ngai. Moi je fais 5 ans à l'université. Nakondima bêtise oyo te. Oh, théâtre, sala théâtre, musique, sala musique, soit andu. Et puis bozoya pene ba billet moko ba donc botekama bozo mibali ya poto. Ba bino na internet nde ba pesa ba mibali. Tala bana poto bolanda nga. So bomoni journaliste ba chronifuati wana, ba journal fuati wana, ba ye baosala biloko mo mpo bolingaka bango ya kotika mabele libanda, ya kotika bamipende libanda. Mosusu mpe namona o oh, cameraman zwanga mobimba nakoka te mpo ani mpo mipende emonana, bamibala poto bamona ye. Est ce que eza na sens? Soki bino tanga, ata totanga journalisme te, soki ozaka na éducation ka ya mokie ozwa mpa na bino, okosala makambo wana, eza na sens te. Et puis eloko ya mibale na oloba, naopesa tort na deux personnes: naopesa tort na Ken Piana et puis naopesa tort na Karine Mokonzi. Bien sûr, Ken Piana, otangi no mpe journalisme yango mpe te, mpe mosala yango mpo osala yango ya norme mpe te, osala yango mpe mabe. Mais quand même ntongo ozalaki na télévision locale awa, soki na Canal Mercure, ah, totoléré na biso. Ah, Ken Piana, bon, awa ganye lipa na ye, asala ata buzoba ne wana, totoléré na biso. Mais bokomi na niveau ya kobimisa bana na bino oyo ozobimisaka baya kobebisa métier oyo. Donc c'est-à-dire mosala ekomi nango kaka no soki nakie soki pa Ken Piana alakisaka nde bafingaka, alakisaka nde bateka ndenge basala kindumba. Est ce que na sens? Lelo ka bino moko wana bakomofinga bino mpa bano bobimisi soki Sara, soki Tola, Sara Tola. Donc moko mutu mumba so omoni kaka boye, omoni ke oyo atanga te, ana eloko te, aucune éthique, aucune moralité, aucune déontologie. Mpe ye moko tofandi na jour mosusu, Ken Piana, oyebisanga ke no Sara Tola ya oteka ye, c'est-à-dire yo okomi na yo mesa, Sara akomi marchandise, otanda ye, oteka ye, oteka mpa banani? Mpa mibali. Donc internet ekomi na esika baoteka basi. Susu mambo osala te, Facebook ezali te wana, adresse no ya Facebook, kanga bafoto na yo mitakala, kanga bafoto na yo ozalaka mal habillé, expose yango, tinda bademande d'amis epa bato ya poto oyo bolinga balinga bino wana, bakolingo na Facebook. Pourquoi koya na internet mpona kopolluer yango? Lelo ekomika o Takatola, o Ken Piana, buzoba na buzoba, aucune information oyo bopesaka biso, buzoba na buzoba. Pourquoi? Pourquoi? Oh, mais bozonga na nini kote kote bozalaki misa bonisala kuna, bozonga kuna. Lelo bakomofinga bino moto oka Sara Tola. Ken Piana oleki ye mosika, mais akomofinga o lelo Sara Tola. Bavaleur mosusu bopesa bato yango wana. Tokende mpe mopanzi soki ya Karine Mokonzi. Ye mpe mema, malgré mosala yango mpe ebongana yango mpe te, asala yango banorme te, mais quand même tondimaka mpe ye. Bon, aganye lipa na ye, mais akomi mpe na niveau susu ya kobimisa bato lokola ye oko baleki ye kutu na buzoba lisusu. Lelo mwa mwana ya mokie oyo, so otali kutu tomi te soki aza maladi fe, soki mpe aliaka bien te, mokolo me akangama nzoto oyo alito ekatana. Soki nani mwana okomi na cameraman, soki Janvier, toboyi na biso mpe nakoma mokonzi wana, toboyi nakoma mokonzi babengo Janvier soki nani, lokwa bokomi soki na mwana soki abiri wana babenga bino bongo. Karine Mokonzi, nga moko nazoi biso nalandaki Janvier aosengo bapardon oyo tozongana, bato babengi nga, balobi boye boye te. Eza na makambo mosusu eza na se wana oyo Janvier abombi na abiri, bazoprépare bombe ekoexplose kala mingi te. Kolimbisa ye te, eza bapardon ya lokuta. Ye ovandisa ye epa na yo, okenda leki na kutu propre, leki na yo propre kutu otike na ndako te wana, bandeko otika wana ndako te. Mozwi mo mwana wana Janvier wana mokie wana elongi lokwa mbwa, ovandisi na ndako. Et puis lelo Janvier awa kofinga yo na ndako otikele ye wana, azokotisa bachele et puis telefone azosalela na yo, moto ototindele kala mingi te. Mais tala ingratitude mpo epesa bino leçon. Boponaka bato bokofula na vie, boponaka. Ye azofinga yo, azokotela Jael, mais yo na Jael boza bandeko, boza bacamarade ya ntongo. Qu'est-ce qui prouve que non, ndenge boza na Jael, makambo mpe na ccc eza na euta pa epa Jael te? Nalobi te eza bongo, mais ekozala mpe bon, parce que ye pourquoi ye azosola na ye bien? Pourquoi ye azosola na Jael bien, ye azocritique yo? Kondima pardon wana te. Na français balobaka: celui qui a trahi trahira. Kondima pardon wana te. Mesdames et messieurs, bomisa na nga nalobaka boye te, nayambelaka bino bainvité na plateau, naposaka baquestion, mais loso na naloba boye parce que namoni ke non, internet ekoti buzoba ya buzoba. Nga avandaka na bato loko ba Trésor Gambol, ah lelo oyo na Allemagne, tovandaka na bango, apesa baconseil, bave na nga Benvino Percel apesanga baconseil, Barita Mansio na la servante de l'Éternel apesa baconseil. Josué, soki osala mosala na yo, sala mosala na yo lokola journaliste, kolanda bachronifuati te. Toi, tu as fait 20, tu as fait 5 ans à l'université, tu as gaspillé ton argent, pas gaspillé, mais tu as payé des frais. Tu n'as pas payé des frais pour faire oyo makambo soki bajanvier, soki baabire, soni abire wangu naoki kaka mikolo, hein? Makambo il faut esila. Oyo eza premier épisode na oleka kaka so namoni buzoba, buzoba, buzoba eleki. Donc na honorable mo boye moya alanda internet eza te, mpo abike kuna buzoba na buzoba. Mpo na nini bobebisa mosala na biso? Pwani bozonga na bilango te, bouta bozonga bandako na bino, ekotaka bamai kuna na bayolo kuna. Boni boye nyonso oyo ete ya bino lisusu makambo ya danger liso ebotami BTV 3 chaîne, chaîne c'est YouTube BTV 3. Bana poto, bana partout partout, bana monde entier, balobi site ya monene. BTV 3. Babi landa makambo ya bien na kati ya BTV 3, okose retrouver.